Tosepela mpona monde mobimba, tosepela mokili mobimba, tosepela mpona monde mobimba, tosepela. Bonjour, bonjour, cher ami internet. Vraiment, hein, nayebi ke bino nde omoninga boza ya kosepela. Bobi aye na nini lisusu na minute oyo, hein? Oyo ezali oyo ya bino mosali Laetitia Meta Immortel, fille ya Bible. Kaka nde nalobaka lelo na ye, vraiment naza awa na artiste comédien moko, nayebi te soki nini amemeli biso lelo. Abesali ye mpasi, mais tozela kaka ensemble na bino, todécouvrir, toyeba artiste comédien yango eza nani mpe ayeli biso nouvelle nini. Soki vraiment moye kozala dicaprio, moye bokofungola biso vraiment caméra nde ezalaka kaka tomona ye. Vraiment bonjour. Ouais, bonjour, Meta la joie. Nga na osepela vraiment yo moko ose présenter vraiment, hein, na caméra na biso mpenza ya Congo Vérité Polele Polele. Ah, d'abord, bonjour na bandeko tu bolanda biso. Et mbote mingi na mon père spirituel, on a benga bongo président Videlo, mon papa Aigle, banda matana akita te, donc mbote ebele. Et puis mbote ebele na bana poto tu bosali boso d'écran bolanda biso, donc ya bino Lalu Maleba yeyo. Hein? Ndeka bobenga nga le roi des bars, le roi des bières, président Basoular nyonso tout, donc ngai yo vraiment, donc voilà quoi. Vraiment nayebi ke boza ya kosepela nde boyoki Lalu mpenza yeyo mpenza, bino mpe boyoki mpenza yeyo abandi mpe na kokumisa papa. Toyebi te kokumisa na elingi oloba nini, elobi ebele ya kokumisa wana. Bino bomoni kaka lelo mpenza nabeti pagne. Nazalaka mpe mama, nazalaka mpe mwasi. Vraiment na kati ya pagne mpenza ngai yo mpenza lelo mpenza natuti pagne. Nazalaka mpe mama na kati ya pagne, mpe nazalaka na kati ya culotte, na kati ya jupe, na kati ya pantalon, na kati ya robe nyonso. Vraiment nazalaka nazalaka vraiment mwasi. Lalu, toyeba nouvelle nini oyo omemeli biso lelo. Tozoka deya mo bapère spirituel, toyoka yo nani. Bana poto, bana partout, bana posa oyoka Lalu, nouvelle nini omemeli bango lelo? Premièrement, naloba no bino bien habillé malgré tout. Mwana bino de elekaki mozolandela. Naka mama nalati boye anniversaire ya mwana ya bebe nanga lelo mpe nabeti pan mpenza, mama mpenza. Premièrement, nali naloba na bandeko tu ya poto babengai bengai ngai: "Lalu, pourquoi ozomonana te? Lalu, sango epanzani, olongwe mouvement Vie de Loin." Ah, or nayaki maladi, ozomompa, nayaki maladi, hémorroïde itenga fort. Constipation. Lalu, Lalu, maladi hémorroïde, boni bobenga okosia makambo po bokosia hémorroïde? Bato afandi ye soki mpe wapango yo okosia ye makambo. Mais nabelaki. Yo bele, yo ndo tourne te, yo ndo tourne te. Mais bamoninga wapi? Lalu, yo ndo tourne te. Nando tourne te. Mokamusinga. Meta na yo, bato na nga, bafanatike na nga balingaka nga partout na monde entier, babengi nga, bakomeli nga. So nafongola WhatsApp, omona babi na ngai, babi na nga: "Lalu, ozomonana te, mais sango epanzani awa na poto." Okende nalongo na mouvement Vie de Loin, nalongo na mouvement Vie de Loin mpo nakende wapi? Un soldat lokwa ngai, le privilégié ya Vie de Loin, ozomomona. Aluka mambo yo, le privilégié ya Vie de Loin, nga na le privilégié. Oh, bon, mouvement Vie de Loin naza le privilégié. Mama na ngai ye, vraiment. Nga na le privilégié. Mais oui, oh, donc ozomona ke bato bapanzi sango mpo bayebi kaka ke des fois bapanzaka ndenge sango oflatterie te. Onaona mambo eza nzela. Wana ya flatte, oflatte ka vie ndeka ezalaki ke nani okende nde vie atiaki yo libanda, aleki azobisa o. Omoni, babamba toujours libanga na mbuma otela. Omoni nga Lalu na puissance, naka force, napesaka. Donc yamoni sikoyo bino faut toluka tocréer rubrique moko boye pour que emema bandenge moko boye. Or nga sikoyo na motu bokosala makambo wana te. Ozokomona, donc preuve ane po toebengi po etuna kaka pourquoi ozomona te. Sikoyo nabelaki, babino asango epanza. Pose mwa moke, tozongela place, tokozonga place wana. Lalu, osali combien de temps na théâtre? Nga, bon, na théâtre so nasangisa no 10 ans. Ok, 10 ans. 10 ans. Groupe na oyo banzi ya liboso ezaka pa Vie de Loin to banda déjà na bagroupe ya Tiango bien ndeni? Bon, soki nakozala clair, groupe oyo ebimisi nga na TV eza groupe ya Vie. Ozalaka Mais non, non, non. Okoma otanga bagroupe oyo ozalaka avant? Te, wana bagroupe avant ezalaki bagroupe ya balabala nde biso nyonso tolobaka. Toyaki na bagroupe na biso d'église, tosala babiloko na biso ya ba abf, ozokomba, batiaka biso moke, tosali ndenge ezalaka ndele toya kozwa siko sens eloko yango. Bino faut toluka tobimisa yango nde na bon na intégrer sikoyo mouvement. Ozokomona nde lelo naza oyo naza lalo. Pas vieux, ça combien de temps? Pas velo, naokenda 6 ans. Ok, 6 ans. Ok. Yango comme omokelo déjà 6 ans, mwana 6 ans déjà aoke mpe wenze kotia mpe mpenza badive mpenza ye mpenza ko alambi. Alambi mpenza, asali mpenza systématique mpe atie mpe boye mpe na table mpe badamsonne mpe. Ouais, sikoyo. Sikoyo omoni ke non, nakokende nanga mpe nakopesa nanga mpe mwa mokongo. Non, oke, esimbi te. Non. Ozongeli vie. Meta omoni, naloba vie eza ambition et surtout biso na baart oyo tozosala. Ozokomona mu nyonso tu abotama te mpo azala leader te. Mutu mosusu na vie na yo ti okufa nozalaka toujours na nsima motu. Okomona nga na kosala eloko te mpo namona ele mosusu président Dicaprio asalaki. Non, président Dicaprio ele mosusu ya na makila wana ya kozala leader, ele mosusu nga laluna na makila wana te. Makila oza leader te, nabomba ete nabomba. Non, non. Babinanga nabomba. Te, onayebi te so na okosa mama oloba. Babinanga nabomba wana, namoni suki, namoni suki wabeti mafunga ya wabeti mafunga bi vrai mwani Weston toujours. Babi aza nzamba Weston, alataka chaussure mosusu te, kaka Weston na Weston du premier au 30. Vraiment, namoni suki José de Londres, sida bilele facile à père garer. Spirituel. Vraiment, babi père spirituel, père supérieur pe babenge wana mikolo papa. père spirituel. Respect. Babi père bapesi yo mpenza respect wana mpenza. Yango wana vraiment mwana bino ye aobuka lokuta na ocomprendre te. Aobuka lokuta mpo ani petit akendaki mais azongi na palais, mais aosala babiloko moko boye neti kaka neti kaka lami eza nini? Non, ke- non, Obeti bon. 6 ans pembe na père. Non, longwa na groupe ya Nini video ozangaka kuna. kuna pa père? Nini ozangaka? Nazangaka eloko te mpo banda na Sikoyo eloko nini esalaka bino kaka boye théâtre lelo? Eloko nini esalaka bino lalu? Katsa. Eloko nini esali kino yo oka pamba boye? Vi asali yo eloko te, opesi yo mokongo ke mais obetaka babord eleka net. Non, nabeta babord elekaka na neti, bien sûr. Te. Oui. Mais eza nzela oyo papa apesa. Nzela Papa papa apesa, obetaka oui, babord eleka na papa net. Yango bibetaka. sikoyo barépétition moya eza te, batournage ya groupe moya Non. eza te, po ntongo nyonso olinga Est ce que oyebi elongo balobaka soki okomobosa na source, okomoto akufa? Ozomona. Combien de temps na malade? Nga Hein? nga nabeti presque un mois. Presque un mois, presque un mois, mais okoti bilo na internet. Eza mwana kokota na beti. Eza babiloko ya kala. Biloko ya kala te ya wapi? Babiloko ya kala totourne. Oh. Kote biloko mpe komi ebelebele, ozomona. Donc ngai président Vie de Loin, soki olanda ngai makambo na oloba, ngai naza le privilégié nde amibengaka. Ye nde Ozomona? Président bibenga président nde aza wana na groupe mobimba. Comment ezalaka? Tout vient de Dieu. Tout vient de Dieu. Baacteur nyonso ya Tout vient de Dieu, Didier Baza. président Vie de Loin na bino akontaka bino te. Bino wana biloko lokola baétiquette, les privilégié na ye ezalaka nde lalu. Mwana na ye mpo atielaka motema eza lalu, eza bino te, mpo bino bwaka baétiquette na groupe. Donc ayebisa lalu. Non, nabenga étiquette te, mais lettre wana mouvement muna fo oyela da parti na yo, fo oyela part na yo. Ndenge nga nasantaka nga nde soda, donc wana mpe se mpe six fois aluka awela part na ye, aweli so mpe décor aluka awela, aweli. Mais nga sikoyo na part na nga na concurrence na motu te na mouvement. Ozo comprendre? Bango tu ba bandeko na nga. Awayema loko préparé kolere oyo oloba wana émission. Non, na rappelé. Azo na motema. Te, nga na rappelé, naoloba nde na bato oyo bapanzaki sango. Comprendre, babengi bengi partout. Oh non, lalo alongwe mouvement, alongwe pa Vie de Loin. Soki nalongwe pa Vie de Loin mpona kende wapi? Oh non, asali mouvement. Eza ya solo, eya rumeur te, eza ya solo ti. Non, eza rumeur, mais te rumeur. Eya rumeur. Oui, eza rumeur. Onga amoni yo na biloko ya internet na biso eza nango ya solo. Oh, ke lalo alongwe na ye mpenza ya solo. Babiloko banet tobetaka na biso, mais président ye mo ayebi babiloko banet tobeta ye moko ayeba lalo oza ya otsa te elongi awa. Eza komana ya président abengi oyo moko ayebi na ye ke nabengi mwana na ngai ya otie elongi, mais oyo eza mpenza kino lalo asala bord na ye, basalaka babiloko elekaka na internet, eza eloko mosusu. Wana kutu wana impossible. Donc ambition nanga ezalaka nini wana? Même na groupe naloba yango ke nayaka na groupe, mais soki nazwi cope nanga moko boye osala film na kati ya mouvement, naoya nango na bureau, nasengi nzela, bapesi nga oyo, bapesi nga oyo, bapesi nga oyo. Moka idéologie nde sere na so peshanga asala nde tante na ngai napesi be moko place ya peshanga. Aza tante no? Ouais, tante na ngai. Ozomona Ndika lokolo. idéologie na ye ndenge asala yango, nga mpe nalingaka un jour nakumba. Mais ye Bafrère eza bapesi yango pa président na ye. Kasi nga mpe ke nga mpe nasenga yango pa président. Osenga, mais président nana autorise te. Pourquoi pas na lelo boza pressé? Lalu président nana autorise yo te. Sikoyo yo kokima vitesse yo na nani? Mbanga yango okima na nani? Bosala course. Yango na oloba na yo, bato nde yango baacteur ya CD baoloba bino acteur ya internet bana raison na bango. Non, Franchement, bana raison. Bango nyonso bakomi Po internet. bino bona. Te bango ti bakomi Mais bavanda na CD. Kasi, Bango to- biso na totourna CD ba bango. CD. Non, bino ba CD oyo eza kende eloko eleki na internet, bazwi bapirate bino. Moni. To CD yaka nanu vi amemi yo na mwa nzonzi ngo na mwa eloko moko ababi babati yo mwa figurant figuré. Maître, yo yebi, yo yebi force na ngai, comprendre? Yo yebi force na ngai qui est là. Kasi yango na même bato balanda biso. Même bato balanda biso bayebi oyo oyo ya mine internet so balanda biso ba oyo balanda. Bayebi oyo ya mine émission na oyo nani. Tout sauf rien oyo kumba mara Laetitia Meta immortel. Zongomana bayebi oyo mpo solani aza nani. Zongomana yango lalu lalu déjà abebisaki na ngambo ya vie, akendaki amoni ke esimbi te, aye sikoyo na télé, aye sikoyo na net. Oui, makambo Net nde eza ozoloba. mokonzi ya makambo Omoni makambo ozoloba. Net nde confirma masolo nyonso yango aye aleka na émission oyo tout sauf rien mpo anini adementure. Omoni makambo ozoloba, bana poto baolanda partout na monde entier baolanda. Mais na oloba mpo baolanda bayebi ke Bato nga mosusu- rien que la vérité. Yango na oloba na yo, yango na be le nayoki berime nabengi yo meta na naposa naloba eloko moko ezosalanga mpasi mpo nayebi pa na yo message wana eke monde entier, ozo comprendre? Donc bandeko na ngai ya poto oyo bolanda nga, Lalu alongi mouvement Vie de Loin te, naza wana nde kaka nalobaka jusqu'au bout, comprendre? Jour balobake bon, tokomopesa bino babrevet de mérite. Ah, Lalu yo brevet ole motu ya 20 yango, yo brevet ole motu ya Lalu, eza 30 yango. internet. Ozo comprendre? Oyo eza internet, eza émission ya TV te. Donc nga nde nabona na place okei te, ozo comprendre? Donc bandeko na ngai ya poto bolanda nga, Lalu yeyo, donc nano toujours pembe na Vie de Loin, mon papa. Donc au moins kezala ne papa apesa accès r mona kozwa mpe mwa eloko na ngai, mona bengi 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 baya baye batourne tout ça, mais on alongwa jamais. Donc naolongwaka te oyo ata ba 20 ans toza bino babrevet na bapesa de mérite Lalu 20 ans yango na groupe ya Vie de Loin. Olongwe. Tinga na olongwa. Mambo oyo boyeba. Onoyeba. Est-ce que mambo oyo boyeba mpona information nomoni oyo eza internet? Eyaki lokola baémission ya TV, okoya mpe boye oluka CD, CD eza te, ekomi ono moto azalaki na registre mpe ndeni nango oyo eza internet. Donc ata bane na bane mo maloba oyo olobi oyo babeta Opesanga kaka raison. Babeti, bakoti, barécupéré émission mpe bakangi yo nango. Opianga raison. Eh, bosala baje na bato ya baémission ya TV, oyebi ke no émission ya TV, ata nalobi nanga ba n'importe quoi, ata nalobi nanga ndenge nini ko e baya baluka CD, tokofina moke, CD ebima te. Mais oyo eza internet, ya te ofina ofina na mbo, mais c'est Google. Yango nayebi na yo. Oh. Nayebi makambo na oloba no meta, bopianga raison na makambo na oloba no. Ah, Oui, topesa raison. bopianga raison. Ok, totika venir apesa, totika venir apesa raison. Mais oui. Totika venir apesa raison mpo eloko. Ok, totika venir apesa raison mpo eloko ya mokie kaka boye nalude na mwa eloko mwa mokie, mwa temps moko boye ayoki mwa succès, mwa eloko moko ezilekileki na matoyi, etietietie mwa mokusa ekwanzi-kwanzi ye déjà asali bord oyo bord ya nzonzi kaka bord bord mo ezalaka tolekisaka bord ya internet, babiloko ya internet so mpe nde nini vraiment bolaka ekoma mpenza biloko wana mpe eyaka mpenza komokusa mpenza ezalaka mpe bazwi mpe ya litala lisala soswa mpona ngo nde moto ekwanzaka mpe bakotisi mpe yati kuna na kwa na kati bazokwanza ngo mpenza bazobalisa balisa ngo boye oza ndeni. Eloko te, omoni nga nayeba force na nga, osola na moto aza na succès fort, mais ekoperdre nga te, nga nakoperdre te. Okoperdre te. Ozokomona mpo nazala oyo naza Lalu mpo na Vie de Loin. Ozokomona? Donc Vie de Loin moto asala Lalu mpo azala oyo lelo poto babengaka Ngola, babengaka partout, babengaka nazalaka. Ozokomona? Donc nakozala nga te. Donc bato oyo zala, pardon, bato oyo tu bopanza sango zéro, naza na capitaine te, mais naza na groupe ya Vie de Loin. Capte Nga capitaine te. yo mwana brassard onde wana te oza brassard na te boye, donc je bazwaki artiste mwa monene, azwaki brassard, apesi yo, balatisi yo brassard po mpe okoma noko baobela so brassard ozotiango na kati ya poche. No bana baobima noko okoma impoli fort. Arrête, moninga te. Ya vrai. Omoni nga, nga principe natambola yango na vie eza moko, na respectaka badoyen na nga na mosala nga mo nyonso aza Wana oloba doyen na na yo nga. Kaka Te so tuna témoignage na nga na bandeko na bino bachroniqueur na non pardon, baconcert na yo na baconfrère na yo bakoyebisa yo kiyela yo ndenge nini. Et puis témoignage ya bandeko na so bacomédie, bacomédien pardon, bayebisa yo Lalu no toyoka ye te afinga te nga. Lalu okomi place yango soki batie yo na scène ojoue biso mpenza Lalu nde eza boye mpe nde oyebi ke no yobetaka nde oyebisangaki yobetaka danse wana okopona artiste nini ya génération na yo oyo okojoue na ye yo na bino pene ekende? Ah bon, nga naka na motu te ya mo nyonso so batie nga na ye na joue mpo nayebi oyo naza vraiment na complexe na ngai ye te. A motu oyo ate nga napona motu oyo na joue te, nga napona motu te, nga mo nyonso batie nanga na se na joue na ye. Ok Lalu, soki batie yo Hein? Par exemple, batie yo ministre ya culture et art. Bayebisi yo mpona deux personnes ya groupe na bino te. Hein? Deux personnes bakei koreprésente RDC libanda. Okona nani na nani? Selon boulot. Donc bato oyo mpona toyebi ke so lozwi bagénéral, bajeune, hein? Bajeune. Jeune, eh. Ah. Bon, baebele, mais yo Moi, deux, ciblé ka deux, parce que Ciblé kaka deux. Ministre ya culture et art, onaka deux personnes oyo mpona ndima bango bakei koreprésente mboka libanda. Ouais, premièrement, non, mpona président DiCaprio. Pourquoi président DiCaprio? Natala président DiCaprio na ntongo. Président DiCaprio ya génération na yo te. Ti aza jeune. Président Aza président jeune. DiCaprio aza na Aza 20 papa. Aza na 19 ans ou 20 ans. Eh, mais aza jeune, oui, aza Na yo jeune. 10 ans. Nga na 10 ans. Ah. Écart nga na eza ya 10 ans, mais aza jeune oyo ezaki biso bajeune toza fier na jeune moko boye, ozokomona na mosala na biso. Oponi po liboso na Non, naponi pa liboso na biso. Nani napesa sikoyo? Nani na explique yo pourquoi naponi ye? Natala président DiCaprio na nzonzi oyo biso nyonso toyebi eremplaça La vie est belle lelo na monde, Moscovitch, ozokomona. Donc nakamwa na age oyo azalaka nango, base retrouvaka devant banzoko lokola bave shaba, mais asemposa ajoua leo kombo eza likolo. Toye na fashion, ozokoma. Donc osanti bafilme moko ya makasi. Deuxième personne. Deuxième personne, s'il faut na pona, ozokomona, deuxième personne nazwa Ekomi kaka te. Non, deuxième personne nakozwa masa nanga ta kwinku. Lalu andimi na ye kwikwi na président DiCaprio, vraiment biso. Mais baza ebele, Ministre ya culture et art apona deux personnes bakoki koreprésente RDC Kinshasa, Congo libanda, vraiment na pays voisin nde ezalaka kaka ye akopona président DiCaprio, akopona na masa na ye kwikwi. Naponi bango, naponi po tala bacapacité naponeli bango. Neti président DiCaprio, omoni, omoni eza normal ke motu nyonso totindi mpe na ntango da ya kombo toloba. Lalu, toza na rubrique na biso ya vrai ou faux. Vrai ou faux ke Lalu azalaka gigolo? Orépondre nga par vrai ou faux. Bandela na. Vrai ou faux ke Lalu azalaka gigolo? Faux. Vrai ou faux ke Lalu asala groupe moko ya bana njili nde barepetaka? Faux avec force. Ok, Lalu alobi faux, azalaka gigolo te, faux, asala mpe groupe te oyo bana nji barepetaka. Mais un bon jour tokanga ye. Ok Lalu, moi, mot de la fin. Ouais, mot de la fin na nga ezaki merci nao na yo Meta, okitiaki caméra na yo, équipe mobimba ya Congo Vérité ya Congo Polele. Vérité polele polele ya koya kozwa ngai mpona barumeur oyo ebimaki ya bafausse rumeur. Bana poto bolanda nga, ya bafausse rumeur. Naza toujours na mouvement ya président Videlo. Et puis bambote ebele na bandeko oyo to baolanda biso. Napesi mbote na ve nanga Kims Kimpiatu de chantier avec force, babi ve sans ist wana apesa petit moko atambola nango, eza bien. Napesi mbote na ingénieur Junior Kudef, le grand électricité, bachantier tout ya minene na mboka oyemba simba yango. Napesi mbote na Jenny Lem, aquarium ya mboka, eh, na kati ya Londres. Mbote ebele na Stella Mukendi, Stella Mukende, étoile filante na kati ya Paris, mwasa pembe. Nabosani te Bebis Bonganga, Bebis Bonganga na kati ya Kenya, babi biscuit non pirate, mwasa pembe. Bambote ebele na Icha Mandiango, honorable Alain Boyika. Napesi mbote na Yves Yenga, Flore Yenga, Lalu yeyo ve nanga Valentin Matondo Kato. Bambote ebele. Numéro ya contact nakopesa ti bato tu bana mposa babenga nga, bobenga nga na plus 243 89 688 2000, 89 688 2000. Waso bobenga, bozwa nga moko, bopesa baconseil, basuggestion na bino na mpena na posa nango. Et merci na président Dicaprio mpe basengi biso tozala. Donc voilà. Merci, merci, merci vraiment na bino nyonso bolingaka émission oyo, bino nyonso mpenza bolandaka émission oyo, Tout sauf rien, oyo ekumbamaka na Laetitia Meta Immortel, fi ya Bible. Ka nde nayebisaka bino. Lelo mpenza nazalaki vraiment na pane, ka nde bomoni mingi ya koloba eza te. Napesi bambote na nga na Wabet, na Wabet Mafunga, vrai mongwani Weston, toujours mwa mbala moyalaka nde sapato mosusu te, alataka nde kaka Weston. Mwa matabisi mpe ya Versas ezalaka nango mpe alataka Weston na Versas wana. Namoni lisusu José de Londres, Sida Bilele, Statue de la Liberté, vraiment mon papa, napesi yo mpe bambote na yo esika ezali. Namoni lisusu mama moko boye, mama moko ya motema malamu mpenza, mama Ivete Kabwi. Mama Yvette Kabwiku, mama motema malamu, mama ya bana ebele, mama Yvette Kabwiku, motema ya papa lui Kabwiku. Na, na Kremlin na Bicêtre, napesi bino bambote mingi. Super ngala, super ngala, super mec, eh, ya yo pango wana bye bye fo mingi mingi ya bosabonaka na site internet oyo Congo Vérité polele polele, bokoyeba ba vérité polele penza penza kaka nde ezalaka. Tokutani na prochain numéro. Bye. Mokili mobimba tosepela mpona monde mobimba tosepela mokili mobimba tosepela.